Zéro. Bonjour, na pesi bino mbote, bisika bozwami, j'espère que vous allez malamu. Ngai mama magi tadilwa na yeka ndeka to mesala ko pesa na makanisi, na yeko laksa bino ndenge nini okoki kosala ete toilette na yo ezalaka na ba microbe te. Pamba te na biso bana mbale ki pati, me bana baso toilette za salité et bombaka ba microbe ona ka okoki na ba infection, ta ona so ba infection, ozo ka mukusa ezalaka malamu te. Ya wana biso mama to mona mo toilette na ngeza be totala ka na kati toilette na ngeza bien et puis to za na système mingi ya kosopa neti javel na kati ya toilette ko nika et tout ça. Mais système akitoko na ina laksa yo ndenge nini okoki ko utiliser va javel na yo pona oza na problème te na zo laksa javel ni na zo salela. Ok, javel o bat nyoso ba ebi yango javel o neza bwe mutu nyoso a ebi javel oyo mboka nyoso zali soko za na Allemagne okozwa yango na action azala nango mingi mingi na Lidl pe me mingi mingi na action soki oza na France okuta ngo na Lidl eza javel eza ka très bien na biso pe otoke na Afrique kobosa na yango te oza na depa kendo bwe ko ede yo mpona toilette place okomela Nena laksi bino nanu ndenge ni toilette na ngezali. Tomoni toilette na ngande ngezali, ngai na bino tomu na ke toilette na ngana kati. Eza propre, mtu alo baki toilette za propre. Tomoni ke kumani, bino tomu na ke toilette na ngai ezali propre, ndenge ezali boy. Me, na kati ya toilette awa na kati, ezo mwona na swen, ni bulu na ngope ezo mwona na swen, mena nina laksa yo mama esika nini susu, basalite bomba maka. Koso kwa uvandi na toilette, usali mwa tan, basalite wana ebimaka. Tozali komeka na ebite soki ekobima pamba te na tika kyo mukie pona ebima me na ebite soki ekobima tomoni brosse oyo ba brosse oyo za brosse ya kala biso za so sale li brosse o sala peut-être 4 mois 3 mois pe o sale li brosse soki o moni brosse fo so ma brosse a kitoko o penza meilleur brosse na sepela na brosse oyo so o sobi brosse oyo si li bino so nda ko boni bo changer ba brosse so bo changer brosse ko bwa kana na brosse te Kubwa ka brosse tepo ko ide, yon alobi bo kona ni. Tomoni brosse na biso o, eza brosse normal. Ako ni ka biso ka na se na pa pemeni. A, mena kati, plas na wala ksabino, ako ta rate. Loko le kota rate, jame ko kota kuna. Nena ina lakso, sistem nini o yo koki ko sale laka, po na brosse na yo, e kota ka na se kuna, eza laka, na problem te. Toke ye, nde siko yo, tomoni bo ye, na kozwa siko yo, javel li susu. Tomoni bo ye, na kozwa javel ya mai. Kom sa puna, laksa onde geni no kota ti na se kuna. Ok. Wapi javel nanga yango oyo. Tomoni javel nanga mususu pe yango oyo eza ka mayi yango na pangusela yango na se ou bien na douche nanga kuna. Tomoni na bimisi javel nanga boye. Nde na ye nango na brosse nanga oyo. Na sopi. Tomoni eza boye. Kolanda na onga ite nga douche nanga eza soin. Toilette nanga eza soin. So sa la remplace mususu la taga. Ngane na zabwe toilette na ngai eza nango na problème te ndenge na unike la ngona moma oyo mais pona ndenge na obenda mai pe protéger ngai ndenge na kusalela mingi oyo na ninga na ngai kunza ko kulata baga ya normalité pa mate gano bo sai la mo boy boy mais oyo soki poli okunika eza kitoko makasi donc dans coup on se rompe boy et même ka basalité o simbi boy ndio ko simba brosse na yo to ke desko na se awa na ebite so basalité ko bima Mais meka na ndako na yoso kumba liboso ko meka ngo ko mona basalité ko bima pana na ebite pona sala. Donc ebimi saka basalité to moni brosse na ngande komi salité. Mais tellement na nikaka yango moni ebimi te mais meka yango pana yo ko mona ko bima zela. Na tika ki yango penza pona ye baki ena ko lakisa mama na so ye baki salité bomba maka wapi. To moni ngana bino to zo mona eza ko bima. Oh, tu laisses l'anglais à la cabine, mais n'a pas de la canne à l'infection, beaucoup ça. Il faut que tu aies un bain, mais tu as place au vent dans la moins 20 minutes dans la toilette. Je vais nommer ma basalité. Tout le monde est au canapé, mais tout le monde est à la bino. Na sekuna. Il faut que tu brosses. Pas matin, il faut que tu aies pas brosse. Oh, si tu as un salé, tu es au bois qui. Donc, nous allons obliger à ma brosse à cicater. Tout le monde est au bimé. Brosse à cicaté, ma brosse ka bo saleli au bombi, au tien à sachet au bombi. Au salé la mouboué, au moins le bo salayo malam. Tout moni. Salité au nom se zobima oyo, et outi na kati. Mais na kati à toilette n'a pas boué, tout le monde est à soin. Et ça pende à soin. Au moins la ta salité te. Mais et ça soin. To sopi mai, ce que total la salité au bima na kati, na évite sur au bima. To sopi mai, to benda mai. Donc, et bimi.
ngasiko ebimi mingi te mais meka tour aliboso yomo ko lwa penza e na kanza toilette nanga ezala ka swe tomoni ndenge bimi boye sikonde sali boye na bwaki tokende sikona la sonde ninga na itivara javel nanga wana toke ina itlax au ndenge ninga na sale la ka javel o mususu toke boye tomoni la sali na oyo eza ba parfum na biso ya toilette oyo eza vide ezalaka mobimba eza vide tomoni ke sili oyo eza nanu na parfum na ngo donc na tsaka mibale soye pa nango okuta mibale boye sikona wala kisaro pona nini nasalelaka o wana ya mbuma bongo pamba te ya mbuma soki obwaki yango na kati awa soki osopi ma ekei mbala moko eza nango propriété te mais système ya kitoko nde yango oyo nde tomoni na ye nango awa natandi yango awa tomoni lokwa natandi yango awa nde na kofungula totandi na kofungula eza na ba bouton moko ezalaka awa fosomba oyo eza na ba bouton mosusu efungwa ma tomoni ye aleli mbala moko do aza na bouton ofungule lokola boye tomoni ndenge omoni boye eza ke na tsaka javel na kati nde tokei sikoyo nafunguli javel na biso otika javel o pemi na bana te mwana okati yango bombo do fota yango place mwa likolo nga aza na bana mikete la diku na tsaka yango na se tomoni ngana biso eza bien okosukola yango oza na mposa osala depense ya baga mosusu te oyo ebana kosukama nango tomoni na tie d ngana bino tomoni nde toza kota mi bale awa na kati sikoyo il faut que wela kokanga poso oyo tika ngo bongo ezosilisa pe makasi ya javel to kanga yango malamu soza na bana mikie vraiment luka osala neti armoire mwa likolo ozobomba nga aza na bana mikie te na tika nanga ngo boye nde nazongisa yango na place nango tomoni sikoyo yango oyo totie mibale na kati ngai nao tomoni totie de na kati de javel nde nakokanga sikoyo nakokanga sikoyo tomoni natie de javel de 2 epesinga 4 nde naye kokanga ekotia toilette na yo propre na kati pe solo ya kitoko meme si na se kuna basalite makasi ezali ekebanda koede yo ewumela afunguli yango mabe sikoyo ekangami tomoni ngana yo tokangi yango evandi na kati nde sikoyo nakoya kozongisa yango awa nazongisi yango na kati ya toilette awa tomoni naza nango sikoyo mibale nde nazongisi bongo naza nango mibale na mibale wana ekovanda nango wana soki moto akoti toilette ofini osoofini nasi javel ezosala mbala moko ezovanda na kati ekowumela na mbuma wana na kati ekozwa mpenza mwa temps ezaka nde bozaleli na ndako so boza bino ebele te omona mpe ekowumela ekosala te ba une semaine deux semaines ezosopala ti ekosila okomona na kati nao awa ozomona toilette nanga eza mpenza kongenga na kati na kati awa sootali yango ozomona mpenza ki ezongenga okatiaka toilette nano bato bavandela te mai tosalela yango deja donc c'est ça yango wana ngala ngai nayebisa yo ndenge nini oko utilize javel nango peut-être ozalaa nango deja ozalaa nango deja mais oyebaa peut-être nde akosalela ngo tobwaka kaka na kati kobwaka na kati esala eloko te ma ya liboso kaka ekei ekobomela microbe moko te mais oyo ndenge eza boye otie boye oyo ya mai ya gel oyo nalakisi osoki omoni yango somba yango ezalaka très bien soki osombi ya gel oyo ezalaka bien elakisi ntango bosalela brosse wana otie na brosse olekisi na kati soki oza na oyo ya mai oyo te trouve ya mai te mai oyo eza nde mosu ya mai moloko ya gel eza mai ndeti ya javel normali te mpo mosu ezaka oyo tozomona eza neti mwa gel eza mai mai te osombi nde oyo okotia na brosse na o wana nde olekisi na kati oniki obimisi donc yango wana nalingaki na partage ngai na yo mpo batoilette mosusu ya moso okoti mais oyo ekoede yo meme na douche na yo okozala na odere moko ya kitoko oza na odere mwa kitoko omona mpenza ke moto azokota na toilette ayoka solo mwa kitoko parfum wana na javel esangani solo kitoko na douche solo masube ekozala te basolo mabe ekozala te bamwa toyeba ete microbe ya ebele awa na europe microbe ya ebele ebatamaka nde na toilette
yebaka ko soigne toilette na o mona ke nyoso ba na ko leka bien ba infection pa pa na bana be na yomoko e ko ba na ko zala te do toilette esa place moko ezali très dangereux na kati ya ndako na yango wana nga na partager na biso na bino to partager na pesi bino de gros bisous bo like bo partager bisous.